Bonjour, maman directrice Miranda. Ah, bonjour, merci. Ouais, je suis Exaucé Kiala. Naye mpo na convocation opesaki élève Kelita Nkwene, naza grand frère na ye. Oh, d'accord. Oh. Nga nde motu na invitaki bino plus nalobaki na ye parent, donc maman ou papa? Non, mama akenda, papa kufa, mama akenda koteka na libongo. Oh, désolé. Te, akufa ne kala, désolé na mosala nango motu te, akufa ne kala. D'accord. Nabengaki bino mpo boyeba conduite ya mwana bino Kelita. Oboti tovanda nde bona sa pongi, toyeba yango déjà. Te, ndenge bino bozalaka ne kuna na ndako, mais na école nga nde naza comme superviseur responsable numéro 1 ya école oyo. Donc badevoir topesaka mwana, nayebi te soki bokontrolaka. Tokontrole kwani? Biso oza bato ya recensement te na famille na biso, to baza de contrôle. Mwana yaka devoir basalaka te, asalaka. Mwana babotinda devoir mpo biso tosalela to ye moko asala. Mayele yango tokabolo ezalaki connexion te, ezalaki ye mo moto adefendre nani ebetidi na ye te. Mais asalaka devoir te. Wana fo bolobela ye mo boobebisa biso likambo ya devoir. Soki opose ata question, professeur na ye aopose question na classe, azofinga professeur. Likambo ayebi, fala répondre, arépondre te, afingi professeur. Wana bokoseli makambo makasi mpo mwana na jamais kofinga. En plus baninga na ye, oyebi ke auti ozokisa bana mibale, baparent na bango fale bazala awa, fale baya na ndako na bino. Bitumba bana bakota te mpo totikala biso wana soni. Mais eza bablessure moko grave. Ezalaki intérieur to extérieur? Eza intérieur te, eza extérieur. Surtout eza extérieur mpo bazwaka traitement, bazela ni action. Yango nabengisaki bino boya toyokana mpo baple ya bana wana eza bablessure moko grave. Ya misika bo tozali nde bababa asiko nde toyo olobela. Non, mais se nalingaki toyokana mpo bozwa soin ya bana wana. Ekole tokopesa ndambu. Tozwa soin. Bino mpe baparent mpe bopesa ndambu. Baza salite, biso tosukola bango. Soin nazoloba comme nayebi te, mais si tu me comprends, nazoloba mpona basoin médicaux. Ok, médicaux. Biso mpe tozala na hôpital te na ndako na biso. Mais qu'est-ce que je vois? Madame. Oh. Mais boza famille moko compliqué. Loba na mama, naseki kaka. C'est pour cela yango mama na bino mpe aye te, batindi yo. Donc je ne comprends pas, donc mwana akosala excommunie na école. Aza voix spécial te, aza leki na nga, tout comme mpe yo mpo kokoki se présenter pa leki na madame. Voilà, badossier na ye. Où est le professeur? Donc naluka professeur aya koluka badocument na ye, akota asala. Donc mwana azala excommunie parce.